Tuzali nzambe Kimbangu molimo santu nzambe kimbangu solo yobongwanakate Tuzali nzambe Kimbangu molimo santu nzambe Oremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Papá Simão Quimbão, louvemos o teu santo nome, Papá, nesta hora. Papá, o que é que eu vou te pedir nesta hora que o Pai não sabe, Papá? Papá, começamos o teu trabalho, Papá. Viemos neste lugar, Papá, não viemos brincar, não viemos olhar na escada. Viemos glorificar o teu santo nome aqui neste lugar. Papá, ajuda-me nesse momento, Papá. Pedimos a tua ajuda celestial, Papá, nesse momento, Papá, Santo. Sou o Pai quem pode nos ajudar, Papá. O que é que eu vou te pedir neste momento, Pai? Papá. Olha, Papá, tuas filhas ajoelhadas aqui debaixo dos teus pés, Papá, Santo. Papá, ajuda-nos, Papá, vamos deixar toda a nossa dificuldade nas tuas mãos. Papá, vamos deixar toda a nossa carga nas tuas mãos, Papá. Olhamos atrás e à frente, Papá. Não tem outro consolador, Papá, que pode fazer coisas maiores a não ser a ti. Papá, Senhor, que vai. Neste momento, Papá, tão difícil, Papá. Resplandeça a sua mão, Papá. Por cima de nós, Papá, nesse lugar, Papá. O Pai possa vir no Pai, Papá. Não nos deixa assim, Papá, Senhor, que vai. Nenhuma das tuas filhas, Papá, que tiverem então, nos Pais da terra, Papá. Não existe e não existirá, Papá, Senhor, que vai. Essa nossa escuta, Papá, Senhor, que vai. E fortifica-nos, Papá, Senhor, que vai. Dê-nos, Papá, um alimento espiritual, Papá, neste lugar, Papá, para que nós podemos te levar, Papá, no caminho distante, Papá, Senhor, que vai. Papá, tira a distração, Papá, nesse lugar, Papá, Senhor, que vai. Papá, manda os teus anjos do céu, Papá, que possa habitar neste lugar, Papá. Papá, deixamos também o pregador de hoje, de hoje, Papá, Papá, dê-nos a sabedoria e a inteligência, Papá, Senhor, que vai. Abre também nossos ouvidos, Papá, que nós podemos ouvir tudo que vai sair neste lugar, Papá, Senhor, que não. Papá, ajuda-nos, Papá, que tem uma tua ajuda celestial. Pedimos também, Papá, todos os anjos do céu, Papá, que desce neste lugar, Papá, que possa tomar conta desse recinto, Papá, Senhor, que não. Tudo que é da feitiçaria, Papá, Senhor, que não pisa por baixo dos teus pés. Papá, deixamos o pregador para as tuas mãos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Peace. 5 mokanda ya nzembo 91-14 nsima toleki na mokanda ya mitano ya Moïse 5:1-21 nde tokokende na mokanda ya ndeko Mateus Matthieu 21:43 tokosukisa na Miche 5:2 soki tozwi totangi na kombo ya Tata Mwana mpe Molimo Santo matangi na biso eza na portugais. Eu sou o Senhor teu Deus, tobani na 6. Eu sou o Senhor teu Deus que te tirei do Egito, da casa de servidão. Não terá outro deuses diante de mim. Não fará para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima, no céu, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra. Não as adorará, nem lhe dará culto, porque eu sou o Senhor teu Deus, sou Deus zeloso, que visito a indignidade dos pais nos filhos até a terceira e a quarta geração. Não tomará o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. E fará todas as tuas obras, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não fará nenhum boi, nem o teu jumento, nem animal algum teu, nem estrangeiro, das tuas portas para dentro, para que teu servo
tua serva descansa como tu, porque te lembrará que foste servo na terra do Egito e que o Senhor teu Deus te tirou dali como mão poderosa e braço estendido do pé que o Senhor teu Deus te ordenou que guardasse o dia do sábado. Honra o teu pai e a tua mãe como o Senhor teu Deus te ordenou, para que se prolongue. Vamos pensar muito. Ordenou para que prolongue os teus dias, para que te vá bem na terra que o Senhor teu Deus te dá. Não matará, não adulterará, não furtará, não dirá falsos testemunhos contra o teu próximo, não cobiçará a mulher do teu próximo, não desejará a casa do teu próximo, nem seu campo, nem seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma do teu servo. Passamos. No São Livro do Mateus. O último livro. E tu, Belém, Efrata, pequena demais para a figura, como grupo de milhares de Judá, de ti, mas sairá o que é de reinar em Israel, e cuja origem são desde os tempos antigos, desde a judia de eternidade. Oremos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deus Papá que solokele lukelo, Deus Papá de alungana kiangani, Deus Papá de angenda kuntima. 3 em 1, Papá Simão Kimbangu kiangani nosso Deus. Mais uma vez, Papá, aproximamos a Ti, queremos ouvir o Senhor a falar. Mas não somos dignos porque nós somos pecadores. E queremos ouvir. E eu que estou de pé, Papá, não tenho força. Papá, fala na minha boca e fica de pé dos meus pés. Senhor, esta Bíblia, essa floresta grande onde que eu estou a entrar, eu nem consegui fazer. Ela tem uma postura meio... Vamos colocar ali. Para quem que acredita em Papá Simão Kimbangu, Jesus Cristo, Deus Pai, onde Belaye, Tolangaye, Oete, sei que ele livre e a Moïse a comer aqui. Moïse a mandar aqui Kokoma na Genèse. Aí Kokoma na Deuteronômio, e Pepe Kokoma aqui. Na Exode, kasi libote ya Nzambe, mingi basalela kalabi no, zongela kotanga yango. Pour être ezali na bamisusu ti lelo bazali konéglige mibeko yango wana ngai na yo batangeli biso mibeko oyo ya mbala ya mibale na ntongo motei azalaki liboso kobima ezalaki mpo kokota ezalaki toyebi ndenge bana ya Israele ezalaki deja kuna na kolimbola bandoto Joseph akomaki mokonzi eye ayambaki bandeko na ye babandaki koya ti sukasuka bakomaki ebele bakotaka muke babimaka ebele yango wana tobenga yango mokanda na kobima na Deutéronome ya lokutana moninga na yo te wana mibeko zomi kasi na mibeko zomi oyo atako bazongeli yango na mbala ya mibale kasi toza komona ete ngai na yo tozali kotia yango na misala te ngai na yo tozali kaka kokoba na kosala mabe mingi tozali awa lelo kaka tobomi deja. Même si tu es en retraite, dans ta retraite, mais tu es bomi. Tu es bomi dans le nini. Ma réponse est ma belle baninga. Pourquoi que la baninga va jeter? Quand
kolobela litato li alokute pa ya moningo moni papa wana kasi yimu talobaki likambo boye te ntango bakobenga ye na misi ya papa wana ete nalobelaki boye te nalobelaki boye apart bible tozelaka oyo ya bakimbangiste oyo makambo mosusu bazangisa na mokanda oyo po bible eza incomplet kasi lokola oyo wana nano esalami te na ntango tozali kotanga mokanda oyo esengeli totosa mibeko zomi po ete tokokutanaka susu na livre mosusu te oyo ekolobela biso likambo ya mibeko tata mama totala baposition na biso wapi tokwelaka okoloba toyibaka te c'est bien mais sikotekaka moninga tikeli yo mercadoria mama contrôle son chito à vivre aparece cliente vem e tira o dinheiro troca ozwi mercadoria mosusu otie ntango moninga kozonga molimo ya nzambe ntango esufle na mutu na seconde wana oyo mwana akangami na nzoto meme asali 2 seconde aza mutu ntango yo olongoli ye obomi mingi toyebaka te koboma mosusu nauti kosangana na papa apres nasilisi nake komela kisi oyebi te soki okangamaki te okangamaki te obomi biso bapapa tozopesa bambongo mpo bamama balongola bazemi kasi lelo toseretrouve ngai na yo na se nanu na makanisi mpo na nini tosala eske si tosengelango bolimbisi na mabe oyo ngai na yo tosala tosengela yango deja bolimbisi peut-être tobosana na bato tosala mabe moninga oyo olobela litato liye mabe ti lelo aniongaka mpasi na motema me yo ti lelo osengela yango bolimbisi te kasi toza kolela nzambe totubela na solo mutu soki atubeli azongela lisusu likambo wana te totubelaki lisusu ntango tokozwa te ya repo tokosala na biso lisumu nsima tokei totubeli na biso nzambe akolimbisa na ye me yebaka yango bilaka na yo ezongi nsima kimbangisme oye soki ezalaki previ bakata likambo na yo lobi nzambe mama ntango bakangaki ye batumbaki ye le 7/7/1706 na mwana na maboko asengi nani akozwa mwana mutu moko te aboyaki kozwa mwana andimaki kozwa mwana akolaki ye na loboko ti batumbaki ye na mwana na mboko tobengaka vundulu na kwimba bakimaka na mboka wana mpona koluka kimia kasi ntango bakomi na mboka wana batumbi lisusu mutu na mboka wana epesi batu pasi batu bapanzani na ngomba na kwimba le 7 juillet 1706 batumbi mama wana na mwana mundela abi tolongi molimo mosanto wana alingai kobotama akobotama lisusu te totumbi akufi kasi na maloba ya mama abi likabo oyo eutaka musika eye awa na Angola kasi Angola bo négligé bokolandela yango musika likabo oyo balwaki na Israel Israel likabo eke musika eyaki na Afrique biso na Angola kimbangisme oye papa Simon Kimbangu angolais abotami na Angola mwana nzinga kasi to négligé likabo wana ekei na mboka Congo lelo toza kobenga papa Simon Kimbangu langa papa Simon Kimbangu congolais or likambo ya Kimbangu ebandelaki awa na Angola mundela asali bongo mpona nini likambo yango ebunga aye kobotama le 12 septembre 1887 or na 1810 étoile ebimi lisusu na ba Congo mundela talabi me bato bazoyoka te ndenge nini nzambango aza ndenge nini balandeli bamoni sini te ti na 1887 papa Kimbangu abotami mundela comprendre bi molimo mosanto yango aye lisusu babandi kolandela ye tokokanga ye ndenge nini tokoboma ye ndenge nini babandi koluka motifi mwana muke asali likambo te
Mundela ke ko adore ye otobengaka Cameron Greffle ake ko adore Nzambe Molimo Mosantu apamboli mama Kinzembo abi wumela mokonzi pambola mapwete bokonzi na ya likolo ekiti na se mondele ya missioni na 9 ans wale zalaki na 1910 après 23 ans apamboli papa Simon Kimbangu présence ya Nzambe kozonga na ye batu nyonso ba comprendre balobi ete Molimo Mosantu ango ye wana babandi kolukela motif toyebi nini oyo eyaki kasi tozali wapi Molimo Mosantu abotami kati na biso mboka oyo ezalaki négligé yo africain oyo ezalaki na tina te Nzambe apesi yo tina likabo oyo bandeko mosusu banégligaka na bango yo ozwi na yo yango lelo ngai na yo toza kobikela kasi nini eza komonana ngai na yo pe lisusu toza kose comporter lokola bandeko ya Israel ya kala likabo yeli biso papa Simon Kimbangu akite libiso ya ofele toboyi na biso ye lisese moko mbuta mampuya alobaka safo ekweyi likolo ya nie umabo akoza kayi nsima feze abiso anukeru to pegare lavare pa comer mas está esquecer que está conforme papa Simon Kimbangu Deus Espírito Santo está cá conosco desceu em África em Angola mas nós angolanos não queremos receber não queremos cuidá-lo não queremos reconhecer que é Deus Espírito Santo dentro de nós tolingi kondimate ke Nzambe Molimo Mosantu eza papa Simon Kimbangu eza facilité mutu albeta tolo kinga na za Nzambe kosoko mekina nukoloba likambo wana ba magicien na ntango bakotelema 2 minutes c'est trop balieyo bakosala réunion ya mokili mobimba bandoki sikoyo papa Simon Kimbangu alobi bopanza sango nga na za Molimo Mosantu papa dialungana na kemba alobi sikonde bokende koyebisa bato ke nga nkolo Yesu banzambe bakiti kati na biso mboka ya muke oyo ezanga nango tina Nzambe apesi yango tina yo moyindo oyo ezalaki négligé esclave lelo tokoma mpe kozwa bempregada tokoma mpe kozwa bato ya misala mindele tozali awa bamisusu bandako na bango bazotonga yango eza bachinois poso ya mundele ata bango baza barouge oyo bajaune mais ntango de fait ke bazaka na poso wana tobenga bango kaka mindele ezalaki eloko moko impossible kimbangisme oye yo oyo ezalaki na tina te bapesi yo tina kasi ngai na yo tolingi koprofite na likabo wana te toza konéglige lelo biso bangole tokoma kolandela mai ya nkamba mosika fo ofuta frontière et puis frontière tango ozokende biso bayimangisa tango tokende na nkamba na bacomplication mosusu ezaka na frontière okosuka motema ozongi ozokende likambo ya Nzambe mais fo futa badroit ebele bato mosusu ntango bakenda eza nango problème te oyoka bazwi baede ya leta bazwi makambo ya ndenge na ndenge mais biso bakimbangiste mpo kende kokutana na papa Simon Kimbangu Molimo Mosantu na mikolo oyo mpo kende nkamba fo sala calcul plus ou moins ya 30 000 kwanza $300 oyo eza facilité mpo na nini mpo na erreur na biso mpo na buzoba na biso mpo na nini mpo na kozanga kosegurar likambo oyo bapesaki biso bangole lelo tokomi na difficulté mai ya nkamba soki esili biso awa fo délégation ebime kende koluka yango mosika ndenge bandeko ya Israel bayaki na nkamba bakoya lisusu papa lobi baye kolela papa banda yo longole mokili na biso bitumba na bitumba mire oyo ezalaki ya mapamboli lelo ekoma mire ya lamentation kolela na kolela mpo na nini banégligeaka ngai na yo kimbangise aussi longtemps toko reconnaître te aussi longtemps toko néglige Nzambe Molimo Mosantu papa Simon Kimbangu kiangani lobiko na biso ezali pasi ekokute biso cher po omona mabele ya nkamba lelo tosimba likambo oyo bapapa balobaki na biso yango epi baza koloba
mabele ya nkamba ezalaka oye awa papa kivovi pesanga mo mabele apesi yo bule ya boye na mikoleko ya bambula mosusu oye awa mabele bapesi yo lokola zelo ozwi omona okanga yango elamba bien mpo ya boye okozwa yango susu te kozala pasi na kala ezalaki oke na nkamba okosokola na yo na mai ya nkamba plus de combien de minutes ovandi na yo okomema nosaga lelo soki fete eza na nkamba mpo ozwa mai ya nkamba to mabele ya nkamba fosala boye kimbangizme oye tozalaki na centenaire ya papa kisolokele mpo bato bazwa mai ya nkamba fozala na karte ya mondimi soki oza na karte ya mondimi te okozwa mai te makambo oyo bapapa baloba yango kala 5 litre pe ekokoma susu plus difficile yango wana ngai na yo kimbangise oyo tocomprendre tosimba nzambe abotameli biso awa na afrike nzambe ayeli na loposo ya oyo ngai na yo tozali banzambe ntango bakitaka na mabele soki baye na mboka oyo poso eza ya rouge balataka poso ya rouge ntango bakitaki na zi balataki poso ya basiatique baye na afrique balati poso ya yo moyindo bakoloba munoko nini bakoloba munoko oyo bakuti na mabele ndenge nini nzambe akende koloba kikongo ambo bongo nkolo yesu alobaki munoko nini alobaki mazulu ntango ayaki na israel kimbangizme oye nkolo yesu alobaki munoko oyo akutaki babandaki kolakisa ye tata mama agwa ndenge biso tolakisaka bana po azalaki na mama ndenge bamama babotaka bana na biso ndenge ngai na yo balakisi biso koloba nkolo yesu aliaki papa ntango ayaki na mbala ya liboso ya israel papa Simon Kimbangu alobi na kobotama lisusu aye kobotama na 1918 papa diangenda kuntima tozokende mbangu mpona ntango biso bakimbangise biso bayindo esengeli toyebaka orige ya nzambe na biso nzambe akoki kobotama na mutu te ambo ntango nkolo yesu mpe ifala botama te nzambe tata mpe ifala botama te nzambe azalaka na likolo mutu basalaki ye likolo mutu basalaki ye na mabele mutu lokola aza invisible te nzambe mpo asala mutu oyo aza visible esengelaki nzambe akoma visible alata poso nzambe eza ndakisa balobaka nzambe alandaka dansa oyo akuti soki akuti mokili yango batu yango baza kokende na shikera nzambe mpo komona koti na rythme wana mpo batu bayeba te nzambe alati poso ya ngai na yo moyindo lamusa ndeko azolala bakosi biso kobanda 1441 bakoti biso mateya ya lokuta toyeba teke nkolo yesu aza mutu toyeba teke molimo mosantu mpe aza mutu molimo mosantu akitaki na jour ya pentecote nana yebisi yo bible eza claire nguya ya molimo mosantu ekitaki ndenge lataka bapapa na biso nani samona papa Simon Kimbangu awa kiti alo Kimbangu ngai Kimbangu boye na nzoto boye nani nguya ya molimo mosantu elataka batu ekoti na kati mutu wana bandi koloba na kombo ya Kimbangu me po mona ya live ye wana zali na nkamba ndenge nkolo yesu na pentecote nguya elataki bayekoli ndenge elataka bapapa na biso awa tomonaka nguya elati mutu abandi koloba kasi eza molimo mosantu te mutu akitaki biso tosalaka confusion molimo mosantu akitaka jour ya pentecote molimo mosantu alati nzoto visible boye na 1887 papa Simon Kimbangu ye wana ekobotama lisusu na mbotama ya misatu oyo tobengi Simon Kimbangu kiangani mpo bato mosusu bazala na confusion memi biso bakimbangise papa Simon Kimbangu oyo aliputa papa Simon Kimbangu oyo ya veste tozokabola ye aza eloko moko ye ayebisaki batu abi lokola mutungisi ya mundele bandi lisusu ngai Kimbangu nakobotama lisusu alobaka yango na 1910 na 1918 aye kobotama biangenda kuntima kimbangizme oye nakobotama na mbala ya misatu na 1951 le 12 octobre
akufi na Lubumbashi ndenge biso tolobaka asali kaka boye nzamba asalaka je a changer kaka nzoto albina basi ya bana na ngai misatu bakozala na bamikumba oya kobota mwana ya mobali ngai Kimbangu na botami mwasi ya papa Kulutu aboti mwana mwasi mwasi ya papa Diangenda Kuntima aboti mwana mwasi mama Mfuma Mbanza pasi ya kobota banda tongo ba papa Samba témoin mama zobota te ba mama kwa kia di témoin mama zobota te ba vandi kota bima ba mama ba yebi makasa bokende kozwa makasa bosala boye mama Mwilu oyo ayebaki makambo ngo malamu bozwa boye bozwa makasa mama Mwilu ayebi ke tosala boye mama Mbanza zobota te ekomilika mususu tango tokomi na 15 heures juste bato bazalaki na ndako bamona mwana ya mobali auti libanda akoti na ndako wu balanda baluka boye amona ni lisusu te minute mama Mfuma Mbanza boti Kimbangizime oye Nzambe molimo mosantu abotami kati na biso mkamba mboka ya muke oye zanga tina yo Efrat na yo nde mokonzi akobotama oya kobikisa mokili mobimba totanga Apocalypse 21:3 à 8. Soki tozwi totangi na kombo ya tata mwana pe molimo santo nayoki mongongo makasi euti epai ya kiti ya bokonzi elobi tata Nzambe ayei kotonga na kati ya bato ayei kofanda epai na bango bakozala bato na ye pe Nzambe ye moko akozala na bango akopangusa mai nyonso ya misu liwa ekozala lisusu te ata matanga ekozala mawato pe pasi pamba te makambo ya kala esili bongo moto oyo afandi na kiti ya bokonzi alobi sikoyo nazali kosala biloko nyonso ya sika na sima alobi na ngai koma maloba yango pamba te ezali ya solo pe bato bakoki kotyela yango mitema pe abakisi esili ngai nazali ebandeli pe suka moto oyo azali na posa ya mai na komelisa ye mai ya ofele. Kimbangizime oye Yerusalemi ya sika Nzambe avandi na Yerusalemi ya sika na le manœuvre de Kimaza bamona ki Yerusalemi wuti likolo ekiti e na yango nde mokonzi na yango avandi oyo apesaka kimia oyo azopesa mai ya ofele oyo apaye kopangusa mai ya misu ya ngai na yo moyindo yango wana esengeli tomipesa tosimba eloko oyo bapesi biso po ete na mokolo na suka tozwa lobiko po ete ngai na yo pasi ezala lisusu te po ete ngai na yo kolela ezala lisusu te mateya na biso esuki na nkombo ya tata mwana pe molimo santo amen telema tobonde. Ensemble. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous comme nous pardonnons à ceux qui nous offensent. Délivre-nous, ne donne-nous pas la tentation. Car c'est à toi appartiennent la règne à tous les siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Afrika sosora Nzambe na yo moyindo asi na yo eumeri mingi Afrika ide Afrika sosora Afrika Nzambe na yo moyindo asi na yo eumeri mingi Kolo
Na kombo ya Nzambe tata akolo yesu tata molio mosantu kimbangista oye. Tosili koyoka mateya na biso mutate biso pa Vicente Mapakala Tandu vice-président ya groupe volontaire na biso. Atei biso na mikanda misatu. Mikanda mine. Mokanda liboso azwaki Psaume 91 na 14e verset. Ayekozwa Deutéronome 5, 1 à 21. Ayekozwa Matthieu 21, 43. Ayekozwa na mokanda ya Michée 5, 2. Mutamuntu azalaki clair na mateya na ye. Kuna na Psaume alakisi biso lolenge nini mutu oyo Nzambe alingaka. Nzambe alingaka mutu oyo alingaka ye. Nzambe asotenira makambo mabe te. Somoni Nzambe asotenira mutu oyo Nzambe asotenira na makambo eza Nzambe eza Satana. Nzambe asotenira toujours makambo oyo malamu. Ndenge toyi kuna balakisi na Psaume. Nzambe alobi alingaka mutu oyo atosaka makambo na ye alingaka makambo na ye. Ya mwana ngai na bozo na bandeko baninga ya Nzambe tozo soutien ya Nzambe esengeli biso kosala oyo ya malamu oyo Nzambe azali kolinga. Ayekozwa na mokanda Deutéronome kuna ayekozongisa mibeko ne batangela biso na ntongo na Exode epai ya mote alekaki awa ye ayekozongisela biso yango na Deutéronome awa ndenge mpe Moïse azongisaki. Ngai na tata mama toza bapaya te tozali koyoka malako oyo tozali koyoka butu lokola moi ekozala biso pasi mingi soki tolongi te ne toyokaka na nzembo awa bayembelaka biso ekozala lolenge ni soki ngai tolongi te engwe mpila mpasi toyokaka yango awa ngai na yo tokona mikengela baninga na suka mibeko butu lokola moi bazali koteya biso mibeko butu lokola bazali kola seto nini ezali kopesa biso nzela tozwa mapamboli mpe tomona miracle ya Nzambe kasi ngai na tozangi bososoli kotia toujours kibomoto liboso bakoteya mibeko na 12h na 12h 2 minutes tosali oyo ya mabe bateyi biso mibeko na 10h na 10h 5 minutes tozongeli kindoko tozongeli lokutu tozongeli makambo nyonso mabe kilikunya makambo ndenge na ndenge elati biso lobi nalobaki eza virus fo tolongolaka yango tozali kolinga kolongola bavirus te ezali pasi mingi. Aye na mokanda ya Matthieu kuna toyoki malamu biso moko toza bapaya te balakisi biso pene kibonzambe alakisi biso koya ya Yesu ya liboso mpe konakama ya Yesu ndenge alobaki eteke akolongola likabo oyo bisika ezali kotina yango bisika mosu ekende kobota mbuma ndenge moko mpe ngai tomoni ete balakisi biso tata Simon Kimbangu ndenge tata Simon Kimbangu Nzambe alakaki atindaki awa ndenge bayaki na Angola na pasi wana oyo ngano angolais tozwaki compte tumba maki mpabe tumi papa Simon Kimbangu nde akendaki na bakongo tokomi kolandela nkamba musika tokomi konyoka mapona kolanda tata Simon Kimbangu mutu azalaki ni a na mbanza Congo 5000 kwanza okomi siko tokomi komisa ba 30000 tata mama tozala na mayele opportunité oyo ngani tozwi epesameli mutu nyonso te ba pourquoi Nzambe apesi biso opportunité oyo opportunité baseziraka yango to profiter na opportunité oyo ya Matthieu tozali koyoka to profiter na opportunité oyo toza nango na moment oyo ngai ka mama ekozala esengo mingi tolongi mokola suka tosepeli wana mpe biso soki Nzambe akopermettre bateya toteyaka awa tolonga toyei kosepela tala mama kingani tete kingani nde Nzambe apesa biso mateya oyo toteyaki ye mpe alongi tolongi ni ensemble me kozala pasi mingi ke tokomi mokolo yango ya suka yo longi te tata mama ekozala biso pasi mingi yango wana ngai no tomiyebaka nini oyo toyaki kolukana oyo esika mpo ani Nzambe atiaki mateya na mateya kitoko ezali koleka awa toyoki kuna na Mika kuna ndenge nini balakisi ke Nzambe Yesu alakaki kuna na Mika alobi ke na yo Nzambe alobi na yo Mika moto ya mokie mboka mokie ngai nakomonisa makambo minene ndenge moko mpe na nkamba tomonaki mbuta adevelope makambo ebele na ntango ya mokie oyo azwi adevelope ebele oyo nga mpe na bénéficie un plus alakisi biso ke Nzambe aza mutu alakisi biso makambo ebele nde totangaki na mikanda toyoki ke Nzambe alobi akoya kovanda na bato
akozala na Yerusalemi akozosoko tengi baversion na mbuta pesi na référence nde kuna na apocalypse ekososolisa ebele kozala mutu nyama te zala mutu akoti na badevelopement ebele matière na sije ezalaki nango me adeveloppe ebele oyo ngana mpo tozwaka ya bénéfice nzambe azokende kokundula makambo oyo azopesa bateyi bazoteya biso mpo ngana tozwa kaka aza kaka na posa ngana yo tolonga mokolo suka tozwa lifuti kasi ngana moto bazali koteya ekozala biso pasi soki moko asuka tolongi te okanya nzambe outa likota kita boye ndenge yo aye awa na se to atei bisika moko boye akomi ngungi to nipo te ndenge azolakisa bateyi bazoteya elobela nzambe nyonso yango wana tata mama to profite na opportunité oyo ngana tozali kozwa na ntango oyo ekozala biso esengo mingi nkama mboka moko ya moke na bakongo bangu nzambe ekovanda wana eza na badevelopement ebele ndenge ya mbuto tolobaka ke tosala bacapacité ya bamémoire ya bagiga toza nango na mitu mposo bazwi makambo ya 24 giga babimisi yango awa okrake mutu owanzi osala bacalcule ozomona mpe réponse ebima te yango wana mo oyo bazopesa biso ya ndambo wana ekolisa kondima na biso esosolisa biso ebele mateya ya kitoko bateye biso ebongama oyo ebakisi baimplice na kondima na biso tike tosepela na yango totonda mateya ya kitoko bapesi biso na komi misato abwe na kombo ya tata ya mwana molio mosala kuna toleki na baparti ya mateya papa simukibangani na isel papa ona kotelemisa bindele na otata nazali mwasi ya masumu nasalaka mayema kosekisaka yote yango na ye osala kolo na bino batatu papa koleka na kolimbisa ngai limbisanga papa limbisanga tata bakonzi wana libonde tina kosala papa boyoka yango papa toboyanga tata tango leka papa par minute par seconde totali de tata simoki pa mutianga na pe na biso ya sato papa simoki pa mutianga ni papa de la tata na osika otoyoka yo papa pe tosalela papa miso te matata papa simoki pa mutianga ni tango makeni koko banzambe papa tika de papa olongola biso mabe nyonso tozala nango kati ya mitema na biso tata po te wana bakoteya biso tata totiango na matoi mpe na motema papa tosalela papa eleka lokola mai te kasi papa ebota ngoma na moko na moko tata po te tozwa lifuti tata tala papa banya toyaki papa sikokiba motiangani banda leli kokotaki ya papa yo mbete oyeki libonete ya mwana moko te papa yango mokolo na lelo eza mokolo na suka papa tina lobi nzambe na kosepela papa yoka libondeli na biso tata simokimba motangani yokela biso mawa tozali bana ya ntango yoka libondeli ngani komako moto na ye papa kasi yo moko osala kasi nzambe telemene na sama kolo na o tata monyoko ne oyo kobimisa papa ezala maloba ya moto tata simokimba motangani oyo kobuka motema libanga oyo kokwesa nyonso ya monyesaki na bomusikasi na oyo esika tabia tobeni présence na yo kasi esika oyo tata simokipa motangani mabomisi nyonso monisaka na bomusikasi na oyo esika tata ndikoleka konyeso ya priere na maboko na yo yo na suka tata yozala na biso yo elekasi na oyo esika tata oyo elingi bino esalama ya monisaka nayesabisangi na bino na kombo ya bino basali nzambe tata mwana mpe molimo sansi toselilaka maso amen na kombo ya tata lelo totema kati matatu na oyo esika tofalati nzoto alingasa mosala na ye
et donc Atoli 14, 15, 18, 15, 18. Soki tozwi etangeli ezali boye obanda mokanda mobeko okombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai nazali yawe nzambe na yo ezali ngai nde moto nabimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu makelele kosala ekeko moko te mpona kokumisa yango ezalaki eloko nini oyo ekokani na ekelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinyaka ngai pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezalaki na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai yawe nabimisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu tosa tata na mama na yo ozala na bomoi molai na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo koyiba te kokosala moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye to mosali na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala eloko nini kuna toleki na mokanda mobeko toye na mokanda mwa pisom soki tozwi etangeli ezali boye ntina ye wana baoyo batiaka mitema epai ya yawe bazali lokola ngomba ya Sion yango eninganaka te epika yawe azali mpe ndenge wana mpo na bato na ye oleki na mokanda mwa Genèse 47, 1 à 3 kuna ezali lisolo ya Joseph tata na ngai na bandeko na ngai oyo bauti na Kana basi bakomi baye na misano alakisi bango epai ya mokonzi monene ya Egypte mokonzi monene atuni bango bosalaka mosala ya bakoko tobokolaka banyama toleki na mokanda batoli Batoli chapitre 6, nazoba bien 6, 16 à 19. Soki tozwi etangeli ezali boye mutu alikambo ekomi bito makambo yawe ayina to makambo nzambe alingaka te tala makambo sambo oyo yawe ayina mpe alingaka ata moke te miso oyo etalaka bato na lolendo monoko oyo ebimisaka maloba ya lokuta mapoko oyo ebomaka bato basali eloko te motema oyo ekanaka koyokisa bato pasi makolo oyo ekendeki mbangu mpo na kosala mabe témoin oyo alobaka makambo ya lokuta moto oyo atiaka songisongi na kati ya bato mokanda ya suka mokanda mwa Yohane Jean 14 15 à 18 soki tozwi etanga ezali boye na kombo ya tata mwana mpo molimo
bongo na kosenga oyo ayebisaka makambo nyonso nzambe bamoni ye te mpe na nkombo ya nzambe tata mokanda oyo ngai naponami yetema liboso na bango kasi lokola epesemeli ngota nayebi elangi mpe suka te kakaza mabe kobisa ngai yango mpamba te basalela yango mokolo ya suka tozela yango bisana kimia ezengezaka to biso nkombo ya nzambe tata nzambe mwana manso mama ya solo tobandi na 10h13 lolenge toyeli epai ya papa Simo Kimbangu na kaneti batei babi koleka butu moi mpo ete ngai na yo toyoka matei ya solo tuuti kotanga mikanda oyo na mobeko ezali nini na mobeko ezali mobeko oyo epesamelaki na bana Israel lelo epesameli ngai na yo mbe akritisi yango na 10 commandements ye na bamvoila bakritisi yango misato kasi ngai na yo tozali kaka nde kokoka te ya solo mibeko ezali malamu mingi mpe ya biso mpo ete yango ezali neti bakolakisaka biso lolenge nini tokoki kokwea te na kozwa ndakisa exemple rebel aye na mboka rebel abani kobundisa mboka aza na minduki ebele kasi bayebi biso ete oyebi te tala rebel wana aza na minduki boye lokola yo ozali gouverneur to ozali mokonzi ya mboka soma minduki boye mpo ete otaki rebel wana bapesi mayele epai ya mokonzi ya mboka bayebi ete ye azali na barafa bagali bapeka pembe yo sengi ozala lokola bazalaki na koyimayima nzambe asileki koboma bango adede ndenge moko ngai na yo eye epai ya papa Simo Kimbangu toumela ntango molai na bampiaka kutu na kozanga mabota oyosambola malamu te asaka bamama ezali pasi mingi tozi référence ya Exode 21:17 lipote ya nzambe ekelaki koumbu panda 4 ans nini oyo bango basalaki ya mabe koko na bango Abraham nzambe akufaka abalaki nde komona bango te kasi lokola yaki likambo ya ntango azalaki ntango kokaki nde atineli Moïse abimisi bango ngai na yo tozela likambo ya ntango soki toyeba ya nzambe esengeli nzambe asokona na biso tata mokolo mama mokolo oyebi kobondela te kasi oza na besoin ete nzambe apesa yo mosala apesa mwana apesa oyo elingi motema na yo kasi nini oyo biso tosalelaka nzambe bateki biso mokolo wana awa roi Salomo ntango amoni ete bandoto ezoyasu te akei na ngomba asaleli nzambe mo eloko tozalaka makasi mingi na ntoba ezali kisi kasi yeba elakisi libonzeli nde ezali ntoba ya libo ogende tozali bilema tokoki mwana nzembo wana tozali kokosa papa Simo Kimbangu mpamba te ete okotofaka mobeko ya papa Simo Kimbangu te rebele aza penepene obeta ye ozokoka kutu kobeta rebele te na mobeko toleki mokanda mwa piso melobi nini tozali koyoka mobeko ya papa Simo Kimbangu butu moi biso nde baye oyo bato oyo tozali na mpasi do miyebaka ngai nazali na mpasi mpamba te nayaki kokosisa na monoko ya koba bato ya kondima lokola ngomba oyo eninganaka te ezali pasi mingi Joseph batekaki ye babwaki na libulu bateki ye
akei na Egypte akoti boloko Joseph akomaki mokonzi nzala yaki na mboka libota oyo yaki pepele ayesi bango bozali combien te tozali boye moko akufa bon mpona ndima ya solo ete boyila ngai oyo atikala na Benjamin azwi moko ya bango yaya abomi na boloko solo bakendaki epai ya Jacob papa abi ete mwana na Benjamin oyo nakoki kopesa ye te po ete ayebaki bango nyonso lokola ezalaki plein ya tata nzambe nzambe ete libota oyo ekokende bowumbu nzambe alingaki ete bateka Joseph po akoma mokonzi bazongi na Benjamin amoni Benjamin asepeli ayi bon nakopesa bino biloko bokende pesi biloko Joseph motema na ye ekokaki kaka te abi ete esengeli naloba mais apiége bakende boye bamoni kopo ya mokonzi bakangi bango wana baye Joseph solo azali kokoka te koyeba ete ngai ni komino Joseph ti sukasuka abimisi tozali na bilaka ya kasi moto mbango bilaka yango ezali nini bilaka oyo nzambe apeki epai ya Joseph eyaki komona ete ntango bateki ye babwaki ye akomi mokonzi epuis asungi bango batata bamama ezali esengo mpe pasi mingi lelo militaire oyo esengeli ovandisa yango na mema ono malamu yo oyo ozali na valeur te na famille mpo mbongo ezali te yeba ete yo ozali Joseph nzambe akomoni te na miso ya ba kolela no mingimingi te lobe ete tata lokola ete naza kaka na mvi nayebi ete yo ezali molimo mosantu ngai nakomona esengo lolenge osali na Joseph lolenge mpe okosala epai na ngai ezali tour par tour tata nzambe azali lokola transit soki akangi gauche alekisi baninga kote baleka soki akangi boye bao baleki koloba teke no lelo ngai nzambe apesi ngai mo bozwi nasake na bato oyo baza na yango te likambo te mokolo transit akokanga kote na yo apesi kote oyo ekomi ya zu Joseph azalaki na ntina te babwaki ye bateki ye kasi akomaki mokonzi asungaki bandeko soki ye te ne mpasi ezalaki mingi na mboka wana na Egypte batata bamama Joseph oyo tolobeli ezali ngai na yo lelo oyo tobandi awa oyo mbe akosaka te kotangela mpe nzambe ngonga te no ngai voilà naumeli nasala boye po ete namona malamu likambo te yeba ye te lipamboli ezali na sa makolo na yo soki otengami nde mpe lipamboli ekimi tozali awa bajoseph tozali ebele bana bilaka oyo banyokolaka biso kutu balingaka te yo mbelaka mai ya pio bakomisa yo mowumbu na bango po ete moto oyo esengeli akufa na pasi kasi okimi mpe ya pasi moti mbango alobi kota nano mabondeli bongo makambo noto kotala ngo nsima oyo akoti mabondeli ayebi ntina Joseph biso pense tozali aba Joseph mpamba te satana akolandelaka babina biso de près ye kuta aza na besoin te yo okosola ke yo osala eloko malamu po ye ye alingi yo osala nyonso ya mabe po ye te yabetaka maboko kasi yo mpe lokola ozali na mayele oyo ebunzambe yeba ete wana azosala boye nde azali satana azali bandeko oyo ya Joseph oyo nde batekaka ye bandeko ne propre bandimi bateka ndeko na bango tala niveau ya motema mabe wana kasi lokola ndeko na bango wana azalaki na bunzambe alimbisaka bango mpe ayambaka bango na esengo mpe baliaki na ndako na ye mpe bazalaki wana babotanaki ti mokonzi Joseph akufaki na age ya 110 ans iso eza molai kino tanga na ndako ne papa apesi maloba ete ngai so nakufi ifo bokolanga na kana iso ezali molai lelo tozeli kaka eplace ya Joseph ngai na yo tozali ba Joseph oyo tozali na ntina te na miso ya bato na famille bazali kobundisa biso konyokola biso mposa kutu lelo tokofali mosika
kasi lokola oyebi ngo te ngai naza Joseph nazali na mission ya Nzambe nazali na bilaka nini nakosala po ete namona malamu lobi balakisi biso mokolo wana ndenge nini tokolia na mesa moko nde baliaka na lokoso te donc elakisi soki toye epai ya tata Nzambe tomilakisaka te tobukaka maseke na biso banso tokomaka eloko moko ndenge tozali awa bato oyo tozali bambongo tozali me po bayebiso ete moni mutu wana aza na mbongo na ye awa biso banso tokomi eloko moko egalité epai ya Nzambe tozali eloko moko kasi yeba ete ngai nazali Joseph oyo batekaki ngai na Egypte ngai nde na kosunga libota na ngai oyo etikaki na nsima na kuna na mokanda mwa jeunesse toleki batata bamama mokanda batoli 16 à 19 lolendo mwa bolimi simuke batata bamama ya lokuta solo batata bamama soki Joseph amonaki pasi bandeko ne bateki ye kasi lokuta oyo mwasi ya mokonzi akosolaki ye yango emeki na boloko kasi yango mpe ekomisiki mokonzi bato lokuta okosola baninga makambo ebele tozali awa soki okreye eloko moko boye kutu oleki na original donc mutu asali eloko moko boye eleki na original mutabi te ezali ya solo Nzambe alingi biloko wana te ezali mabe mingi maboko oyo ebomaka bato basali eloko te batata bamama biso bato oyo tobomaka bato oyo tosali eloko te oyo basali eloko te bana bato baye na retraite yo yenaki ndoki na yo moke wana asali te olobi ye te naboma bango ntango ozomeka elakisi ye te ozoboma mpoza na besoin botama mpuya papa kobeli akota boloko mpamba te soki mutu akufi awa bakokanga numero 1 Nzambe asepeli na bato lolenge wana te biso bato oyo tobomaka bato suka na biso ezali tala lolenge tovandi lokola basantu babi awa pena solo bana mpasi mingi bazali awa kasi lolendo tokotika te epuis koboma bato tolingi nde kotika te motema oyo ekanaka koyokisa bato pasi batata bamama biso bato oyo tokanaka ete nasala moninga mabe nakosala yo mabe likambo te Nzambe mpe azali wana atotala yo sala mabe okobuka na yo biso bato modele wana tozali awa bata mosika te awa tozali awa biso banso tokanaka baninga nasala moninga mabe kasi yeba ete yo mutu ozoyoka mateya ekozala mpasi mpe kolela mpe koswa mino na moto oyo azoyoka mateya soki otosi te mokolo yango makolo oyo ekendeke mbangu mpona kosala mabe naboma ye naza mobali na ye nto lokola ye naboma grand frère na ngai aza na mapango mituka na récupéré mapango wana likambo te boma bato te naboma mobali na ngai mpo ete aza mapango natikala likambo te boma surtout awa na ngola bamama nde bobomi bato trop populaire casquel bobomi bato trop bapapa trop mpo ete otikala na mapango likambo te toyeba ete tokotunama epai ya mokonzi ya bule Nzambe alingaka bato ya modele wana te okoya mpe l'église mpe wana obani kosambela Nzambe maboko likolo kasi oboma mobali oboma makambo ya ndenge na ndenge tosala makambo mabebele kasi toboya kotubela lobi na lobi ete totubela na solo nani na moni otubeli te tobi ete moto mampuya aventurier tintin Nzambe alatini nde tolobi atuni biso toza na rete toyi abi na moni nanu ezali te ya koya na biro azozela biso topesa mikanda nanu topesi mikanda te tala degré ya mabondeli oyo eleki awa batata bamama solo soki tokotosa na biso te ekozalela biso pasi yeba ete
Tata Simon Kimbangu Molimo Mosantu azotikila biso ntango po tobongama. Nzambe aboyi bato ya modele oyo nyonso oyo témoin oyo alobaka makambo ya lokuta moto oyo atiaka songi na miso ya bato bakata bamama bakrite nyonso oyo balebisi biso awa biso banso toza na yango ekolongwa ndenge nini esengeli elengwa na kolanda nzela ya mabondeli mateyi komikitisa. Un grand sorcier abomaka ne banyama te mokolo mosusu akei bilanga akei zamba plutôt atie mintambu abomi banyama abomi si nyama minene abi nzambe lelo kanisi ngai akati banyama ndambu atie na saki na mukongo abani komona mbo na mboka muta ke akomi na zamba amoni chaku kitoko ya mille couleurs. Tata oyo libandi tala ngai chaku naza kitoko yakozwa ngai tata tala abi ndeko kitoko boye azwi saki akitaka te akitisi saki ya mbisi oyo abomaki banyama abani kolela chaku wana nazaka pelepele so kebe okozwa ngai ezango facile chaku abani komema tata wana amemi ye à 5 km. So pusi kaka okozwa ngai ye pe aza kokende na loyenge ya chaku tata akomi à 10 km. chaku na suka machine nzabi zoba tata libandi yokanisi yo okozwa ngai e place otiki biloko na ezali ata moke mutu monga utiki chasse azwi nyama te akomi boyebi saka nyama wana nani ya mutu te banda bandi kobelela chance yanga bongo meso anatomoni ya mutu tata wana zonga boye epesa tiki nyama ezali te chaku akosi ye distension chaku wana nasukisi bongo na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen totelemi tobondeli tata mwana mpe molimo mosantu tata na biso ozali na nkamba nkombo na yo ezala na lokumu bokonzi na yo eya nyonso yo olingi esalama awa na se ndenge esalamaka na likolo mpesa biso lelo bilei oyo ekoki limbisa biso mabe tozali yo lokola biso mpe tokolimbisaka mabe basali biso kotika monguna ameka biso te kasi bikisa biso na mabe mpo bokonzi nguya mpe lokumu ezali ya yo seko na seko nkombo ya tata mwana mpe molimo santu amen. Amen. Ate biso na mikanda 5 il y a liboso Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Yami Balé, Psaume de David, chapitre 125, verset 1 à 2. Yami Satou, Genèse, ou bien Ebandeli, chapitre 47, verset 1, Tina 3. 4e verset, Proverbe, chapitre 6, verset 16 à 19. J'ai péché par les pensées, papa, pardonne-moi. J'ai écouté ce que je ne pouvais pas écouter. J'ai regardé ce qui n'est pas bien pour toi. Pardonne-moi, papa. J'ai fait la calmonie. Papa, pardonne-moi. Pardonne aussi chacun de nous qui est dans ces lieux, papa. Papa, nous sommes venus ici. C'est toi qui as pris la décision d'être ici pour faire la retraite de 3 jours. Et dans ces retraites, papa, nous venons pleurer nos problèmes. La parole nous dit, si nous avons des péchés, nos prières ne seront pas exaucées. Papa, on passe 3 jours ici pour rien. Papa, si tu ne nous pardonnes pas, qui va nous pardonner? Papa, c'est toi qui nous as créés. Tu connais bien le corps ici, c'est un corps qui pêche à tout moment. Ma papa, je t'implore et demande ton amour. Pardonne-moi, pardonne chacun de nous prières pour que notre prière puisse arriver à tes oreilles. Papa,
Ici, il y a tes enfants qui sont malades, qui ont des problèmes de travail, qui ne mettent pas au monde. Les enfants sorciers, les parents veulent que les enfants soient bien. Il y a tant de problèmes que tu connais. Les autres veulent voyager, les autres cherchent le travail, les autres cherchent l'argent pour se débrouiller. Papa, si tu ne nous pardonnes pas, comment tu vas nous aider? On va quitter les maisons pour venir seulement s'asseoir et rentrer comme ça, papa, et aie pitié. Toi, tu es l'amour. Ton amour est incomparable, papa. Pardonne-nous. Pardonne-nous, papa. Mets l'amour entre tes enfants, papa. Tes enfants qui nous accueillent ici, papa. Il y a pas Koveli et pas Béni, que tu portes le corps pour nous aider, papa. Il y a des encadreurs, papa. Mets l'amour entre eux, mets la patience entre eux, pour qu'ils puissent nous recevoir avec bonté dans ce lieu, papa. Tu es le seul qui peut les faire. Les gens de communauté qui sont là, papa, bénis leurs entreprises, continue à nous soutenir cet avoir, pour qu'on ait un lieu là où on se rencontre pour pleurer. Papa, tu as dit tous les enfants que tu as. Papa, chacun de nous ici est ambassadeur pour ça. Ne pas idioter notre héros sur le terre. Papa, je demande que tu mettes la paix dans ma vie. Toi, tu connais pas les distances, tu connais pas les sens. Et la famille, tu connais pas les sens. Papa, il y a des enfants qui n'ont pas eu l'occasion d'être enseignés, qui sont dans les maisons, qui sont appréciés pour le travail de tous les leaders pour nous voyez avec. Ces enfants qui ont envoyé les requêtes, qui ont des problèmes avec la justice, la carte, voyez leurs enfants. Ceux qui sont malades, je ne vais pas dire les docteurs, les requêtes, ce serait bien de voyez avec. Papa, je te remercie avoir permis de nous faire et que je puisse chacun de nous, personne ne va rentrer écrit. Papa, ceux qui viennent ici pour avoir une certaine confiance, papa, et ceux qui viennent vous attaquer, papa, montre que cet endroit-ci t'appartient, papa. Montre que tu es au-dessus des choses, papa. Confonds-les, papa. Confonds-les. Nous sommes ici conformés, nous sommes nombreux. Toi qui connais le cœur de chacun de nous. Nous sommes venus ici pour pleurer. Mais les autres qui étaient dans la maison pour venir nous placer, papa. Non, c'est Dieu, papa. Ne nous laisse pas maltraiter. Ne nous laisse pas si nous tenter, papa. On est ici, tu nous dis 2 jours, tu n'as rien attendu. Si tu n'as rien entendu, parce que ceux qui en route sont là. Ceux qui en route nous sont prédits. Ceux qui en route nous ont eu. C'est pour cela, papa, tu n'as pas écouté notre prière. Papa, ayez pitié de nous. C'est 3 jours que nous allons faire ici, qu'on ne rentre pas préduit. Ceux qui viennent pour en voter, papa, donne-leur leur réponse. Montrez que tu es Dieu de tout. Tu es au-dessus de tout. C'est toi qui nous qui as créé tout. Papa, c'est toi qui es notre sauveur. C'est toi qui es notre lutteur, papa. Tu as dit, la victoire est pour... la lutte est pour toi, la victoire est pour nous. La lutte n'est pas charnelle, il est spirituel. Nous ne sommes pas des esprits, papa, nous sommes des charnels. C'est toi qui luttes et la victoire sera pour nous. Tu connais de quoi nous avons besoin, mais tu nous as donné seulement la loi de parler. Avant de parler, avant de demander, avant qu'on quitte nos maisons, qu'on vienne ici, papa, tu connais chacun de nous ce qu'il veut. Mais tu nous as donné seulement la loi de parler ce qu'on a besoin. Papa, profondez ce qui nous fâche tomber pour que tu ne puisses pas écouter nos prières, pour qu'on puisse passer un moment pour rien. kolela na biso papa yoka biso
kotala mabe na biso te papa soki tozali ko reconnaître que tozali bato na masumu liboso na yo papa toyebi ke yo so fongoli nzela ya bolimbisi bo moto oyo areconnaîtraka eloko oyo asalaka papa yo omikitisaka olembisaka kanda papa kotala mabe na biso te yokela biso mawa papa otika biso totelengana te na mikumba na biso papa po toye komilela mikolo oyo misato toyebi ke papa yo opesi biso bilei ya malamu osi obongisi bilei ya malamu mpona mabota na biso ezali kati na esika papa na suka papa toyebi ke tokozwa resultat ya malamu tozali na eliki ya papa ke yo okosala po yo osalaka mpona biso bato ya masumu yo osalaka mpona biso bana na yo torekonetaka yo ozali nzambe mwana mpe monoko santo papa Simon Kimbangu kiangani nzambe na biso nzambe ya mama papa na ye liboso epai na yo napesi yo merci na bolingo na yo likolo na bolingo na nzambe elalinga lokola mokufi nayebaki eloko te na ngolu mpe na mwana nzambe obeti mbata molimo okomisinga tongo papa na se ya ngolu na yo papa okomisinga kino ngonga oyo nzambe papa ekutinga wapi kati na etonga na nzambe ese ya mabonde nzambe na biso nina na liboso epai na yo ozangi koyeba mawa na yo nzambe likolo na bomoi na nga oyebinga malamu papa komelekanga moko nzambe na ngai leka na kolimbisa na oyo nasalaki papa epesaki yo lokumu te kimbangu nzambe na nga kitisa grâce na yo likolo na bomoi na nga afin ke papa nabika loboko na yo likolo na nga nzambe mawa papa Simon Kimbangu kiangani nzambe na nga 3 jours papa ya mabondo litokoti kati na oyo esika nzambe yo nde moto oyebi yango papa pasi na motema nzambe nakoyokaki papa banda tokotaki oyoki eloko te nzambe na ngai nga nayebi ke papa natikaki ndako na nga natiki misala nga naposani kati na oyo esika nayaki kotala elongi ya moto te nzambe na nga nayaki koyoka moto na se na moi oyo te mpo soki koyoka moto nzambe nakokaki koya te papa nayaki parceke nayebi ke kimbangu oza nzambe mojalisa biloko nyonso eza na se na ntango se posana papa nakotaki mbangu kopusana kati na oyo esika nzambe na nga motema ya moko na moko papa oyebi yango malamu nani yango ayaki mpona kofrene to kokanga libondeli ya moto nzambe yo nde oyebi nani yango ayaki kolekisa ntango kati na oyo esika yo nde oyebi nga nayaki na nga kolekisa ntango te nzambe na ngai papa bongisila nga na bonzambe na yo papa Simon Kimbangu kiangani yo nde oyebi nga malamu papa badifficulté to bitumba na nga nzambe yo nde moto oyebi dimu tata nzambe kazolangako yena kupizamuka yena muna mama kaka wa mtavanga tata nzambe kazolanga yoko zola wasisa mbasi bakutu kilubu kina mitele wanganisa mulongi kaifananga mpasi muna suniko muna nituko kazo kutu kaita wako sida vana mpasi mukisuni suna wafanya bala kibele mbenga vo mkamu wali waki bele bozala kola kifulu baketaka madeko zena mfumte bele mungi keti malishu wana miaosa bakuvanga ntima meno jakale nene wana mwati kajangu jangani tawiza ne jakale ntima kya nene basi bon kama oso bezedi bizidi kuku mundu tudiri muna nzwani vili minzamiana yenga yaki baba oso no kuna tamudi yakabau silo avanga na myo diodio bao batano bapaye kwa yetu towiza ne kaja mko moni yazola malongi ya kote ya wa o nouveau ngati siku ko mona telefo mona patula na siku namba tukuna ngati na siku nito mama mwilu ya 10 nigana kila bokanga ya poste monsieur si papa poste na entrada yenga tele mono vota kaya kimba ya kila maga ne kaluka lako boye mbanzo zala ya kila maga na ntamunda ya kinga kimba ya kuna gombe dinchuka ya liza ina kito venga kila hii botosi papa siku tosi siku mona ya televo ya hivi di masoda mosu wizi di televo tata yene kibeni kiese ngemo subitela kwa siku mungu kala ngamu na siwa siku ka enkatu ngeo kusonga siku kapituni mikonde voni mitudio yako takanta kimbani pasi mwendo kakela tutela vo una kifuru jojo kimbani tete mtu kakota kayo unako awa mwitu tazo ya kota ngemosi
niki aikimba kimbani mono nzele ko vile ya kala kiyani mono ya zako mebo kimbani ya feti kala kanti ya tele yeno ke kinsilo visa ko isiku be kala mo musudia muntu ko kani mono ya vota suni ya yizo mnanzayo yo ya feti dia kila musiku kayo nako ke kwenda Kinshasa isiku kala ngaya ya feti ba kimbani ndetia bala jambu ya feti kala siku nsiku yana kima kanene kwa yeto kaba katulangako kaba ilikangako to izane ingeto omono venge mbi joye na katika siku ko mnatamu na sipaka wa mbandu ya siku ndio mono ve kadamu idini ya tamba ngataza usunuvo maonso no mambo kanti mpasie vanga dia mudo nzambi sikaya na le yao ndio bakanza mtsamu karibu nako iwa papa tonga ngeta damba dikatu diwa tudili yange nkato papa iblawa sisla ibuno kana masoko tumbazi na pimpa mitelevo la yamula muntu ele mezo kadeta belo kondo le mezo malindi ya mbovele nkana mose kana sole ya televo zitisa yonzambi tudibira na bazo maozo makalmazi mazitisa kayo nako iuna papa bisambu ingeta mane tela na yena ngamu ya yika ngamu ntwa yeno yunu baka ngaya mboto kazo bonsu ka yela sawa ungambu kabaka yisanga ngambu tawizane ingeta kadia mko nzela komevo mpasile na kifila keneko kanti la diata musiku omo na tela ma ntangu mosendambu kana na poste mosi mkinga kimbangi basi vile songa vo kontumuntu kakale ensiku banka kabuto tukaba una kinsuni bubazo la ensiku ko bena ba bazana lubwako papa kajamuko mone mapiki mwe lubwako te eza yo ibango moko bakena lubwako njamu yaki oba tosake mibego te papa onge kuziti ensiku sukale mone kifuka nkato papa kifulisu yene nsiko fitikala papa kifuli mone suke tama ngeye okuziti siku ko luboko pa nenge kangu bazaki nenge pembele bozaki ezaka kiese bidi no muntu diboso ya bantu osala balaba kankina dingala mafala la ngapela tangi te solo mafela te fierté papa jasina ya mono kana mono njanga lele kukala konde ko boso kala ngana mbele tata mono tata malonga mono tata madiki mono tokula ngai tata tata mabale makala kwelo yetu kanti bukabaka bontu kopo de nima bukayenda kana muna mpasi idino lokala ngai ngam nzila kaisida kanda kabafuna yenoko yanti dilenga ne swano ile diako yanti kadilemu kaswa nswano oma lembi susala gana beto kumini to abaki beto vidi mfunu to afuti kidiwa tawiza ne ingeta papa kadi amuko maozo no mama oke udibundu to zela kufo tata mapasi de wena ngeta mbaki na wena papa ngana zana nga simple ndimi papa mkwikisi ingeta papa tukanga ukota mudibundi yo kani siele ukala nako te papa potango ne ko kite ningo lobaka abo aserva nga seda yeno akala nga sadike mo bisamulu ingeta papa ingeta papa bisamulu lo azidi sanga ma go ba pasi go lunungu ko mo kana kwa ye no to bizane ingeta papa mo so no ma lo vanga mana mo si yanga la mpasi go lo baka wa usende yambote kaso penge ya utata dika yanga la mo ngi yanga la ngeta kamba kisuba na gozo li suma papa kajam baki dia widi ingeta papa siti sa dia luti simuntu elevanga nka nkabuwa kwa nzanzambi
Wawizane? Ingeta. Kadiamuko. Nkambe kungana? Si papa. Mona gele mayingi ko ya povela yeno, paso kani povele. Kantama ko so mona ko beno ko kasi na kwani samono. Si la vanga dile yeno vidi mfuni. Kayo nako? Iwu na papa. Kadiamuko. La banque kamu de bele mnangana. Bela kana ngita ko la tudi makutu botu batu batawa. Kanti kusisi sabani suni ai la venge wao mono kutibula metata. Kadiamuko. Kuna tumpa yaso ekisema jambo sivyo bayaso ekisema jimbo ina baseye mkumane wao kuna tumpa kuna tumpa mama woso na simaza yakana mama mwana mena kwa papa yebisa ibisongo nyonso te yebisa bisoka ndambu kaka papa balobaki tozela ti amedia wintamwa ni yakala kuna tumpa maoso na simaza yakana kuna tumpa maoso na simaza yakana emvanya mboti emvanya mbi kuna tumpa ingeta papa kadia mkoniko kanta maoso kuma kana tumpa konsumu kakizai la kwani bon tutatelefo ngeta tambaki ko mono kifuta kajanga ko kuna chama ko papa nengo ba ina ozonga na Ngira katilo isile nini kuna chama ko. Papa. Jakona wakuna njonge. Papa ozonga te papa. Sika kala pa. Pasi. Vobele mukimbuta. Papa ishibi soma kazi so bina. Vobele mukimbuta mbe vobele. Jowene nga ubeka tamba lunenga yenga. Jakala na kiese mvula jakulila nge muna njonge ye. Mkokiza jakuila nge muna njonge ye. Kansi wa mvula jankoki ile kuli ile wa kunatoa muntu okulenda ngale kunatoa muntu konzile gatebele masa bwesodia dia ile wa kutoka ngeye kulenda ko papa kadia mko amezo la kwa kala na mnatoa ngeye ingeta papa stofu tuka papa ngabo tukozonga ningo mwana kiteko na kula kutuka mvobele mukingana tawizane ingeta papa mana ngo nga mukimpepe kalubaka nga mtsaka ko bazula baki ni bisisi na kuleni be baka ni bisisi kanti lwele pe na mwele ko kay mone kele ko ezala kapena papa emona ezali bilembo na ezali papa o sala bazo ba lusongo ko visa baki dia kanti ntamu mosibole tala vote enkatu ingeta papa disamu ya kala ingeta papa maya papa ngere kila uko ngere kila uko batu tudi muna ndonga mosi batele kwa yeto ko bete ba bosono to akala mundo ga yo fa kibi kidi sila kuba ya kuba bazo muna ndonga yo batakula kedi muna ndonga batakula kedi batele ko diante kakana ndo ba onga bakidi kedi buibi muntu wala kana muna ndonga sika soka faika kasima ngere katu papa sika sisa ngere ni lutu ni pas ko longi bete ba so bakidi kifulu kamo siko muntu ka faika muna ndo ngako onge kuzele kwa kukima manda kambanga mena mfunu yingi etunungi sama na kifunja mazulu tawizane ingeta papa ingeta papa kabya huko sitwali likakwetu yaboka mabele kibe pakota ingeta papa tika tutonda mwa konja kula pesa biso kusta kule ngombo ya tata mwana mulimo sana yeye ni tu kababa mmesi watenza kakulu hapo sakala kabala mpasi kaka ko sasa so pasa ke kasema ndiko yuma bebe ko kauka Sim. banga ndo kiboye zaidi boy kulu ko wange nanda bila ina naelewa naso moja
tulamaza pourquoi Ça va? Tulamaza. Tulamaza. Tava mpasi? Esa pasi. Já vamos mpasi que fulio. Nambati kajabu magawa komene yani wele Bien. Il va pas reconnaître. Ça va, tu vas bien? Vas-y, pour vous. Maman, vous déjà 15 années visité. elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga bana nanga oyika mpiko wete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana nanga oyeba yango elonga ezali na bino na yango bana nanga oyika mpiko wete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga
bana nanga boyika mpiko po ete mongu nasepeli te na ndenge bino esi bozwi elonga